Lo bongo toye kolobela makambo bongo ya nyongo na mboka États-Unis. Nyongo ya nini? Nyongo ya chombo oyo tobengi bongo telefone, nyongo bongo ya ndako to pe kosomba ndako na nyongo ya mutuka. Nalingi bongo kolobela bandeko na biso oyo bazali komona bongo moto oyo bongo a defi omoni ondire asali lisumu. Moto oyo adefi ayebi na nini adefeli ndako wana. Mena kati ya nyonso esengeli biso tozala na bolingo ya koyebisa moto ba avantage na ba conséquences. Pote yo tango ozali wana congolais, ozali na kopu wana topo ozali commissionnaire bongo ya kolukela bongo batu bandako. Etant que congolais esengeli pe oyebisaka bango bosolo. Mais soko oyebisi bango bosolo ete bango bamoni ezali mabete akokoka na ye kofuta ezali lisumu te na kopesa lisese moko ekoki kozala biso nyonso toke kolala me ndoto na biso ekokani te. Moto na moto aya poto to na États-Unis na ndenge na ye e moto na moto azali na ba projet na ye, moto na moto pe azali na ba problème na ye. Mais soko commissionnaire na biso wana alimboleli yo makambo mikomama ekomoni yo kokoka kofuta ndako wana ondimi yango nazali komona pe mabe na ete. Mais ezali yo moko nde oyeba reveni na yo eske na kokoka kofuta ndako wana na kokoka kotinda mbongo bongo na famille na nga na Congo na kokoka lisusu kosomba bilei. Ezali ndenge wana nde mutu amitunaka na suka azui décision. Ba oyo bazali kozwa ezali lisumu te, ba oyo pe bazali na ba calcul na bango komona batu oyo bazui basali masumu te, ezali bongo te. Moto na moto azali na ndenge na ye ya kokanisela lobi na ye. Ezali bongo. Na koloba bosolo ekosikola biso. Na kolobela pe na batu oyo bongo bazwaka mituka esengeli toloba bosolo nde esikolaka bato. Kota mituka na koyebisa moto alingi kozwa nyongo akei kozwa ezali bongo problème te. Me napesaka bongo toli moko. Tango moni mutuka wana ezali 10 000. Batuni olingi mutuka wana loba nalingi yango me 10 000 nde kaka nazali na posa na mona soko pourcentage wana bokocha ezala bongo pourcentage ya malamu oyo okoki pe kotuna bongo na banki na yo soko na lobi nazwa mutuka ba pourcentage ya malamu ezali wapi bango bakoyebiso tango mosusu ezali 7-8% et na 10 000 wana nde bakozwa pourcentage nango ya 8% par paye ezalaka bongo okomona ti osisa nyongo wana tango mosusu okomona pe 1200 likolo malgré tout batieli yo 7 ans et batieli yo 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans et ko dépendre na yo moto lingi kozwa nyongo. Mais bato mosusu pe bazwa nyongo mituka na ba erreur to na mabunga ebele koloba nini oyokaka anglais te senga interprète à lingala oloba nga na yokaka anglais te bopesa nga interprète à lingala esengeli otuna kongola motema malamu pote mingi balinga kodindisa batu bakutana na libulu oyo asi adinda. Na koloba bongo bosolo ekosikola bandeko na ngai. Bandeko tango zwi bongo mutuka okutani na moto mabe batuni yo olingi assurance lotiliki ya robi loba yes yepa yebite soko lotiliki ezalini olingi assurance ya ordinateur parce que na kati ya moto kezaka pe na ordinateur olingi assurance ya rétroviseur paraprise nyonso wana soko lobi yes ya ngondo kosutuka mutuka oyo ifale ozwa na $10 000 ekomi ti na $20 000 et
tango bakoloba obanda kofuta nyongo wana omoni okomi kokate. Mais soko lobi nyongo ya 10 000 pourcentage 5% wana ezali ndakisa e basaleli yo sommation ya nyonso bakoloba okofuta autant na kati ya wana par mois okobanda kofuta autant kodefa motuka ezalaka bongo esengeli toyebisa baninga bosolo e tokei bongo mpe na kodefa telefone to makambo mosusu moto azali kodefisa yo azali moninga na yo te moto azali kodefisa yo azali moninga na yo te biloko mingi bokodefa to mpe etando to mpe kiti to mpe poupe to mpe nini po te awa badefaka nyonso nakoloba bosolo ekosikola biso bato oyo balingaka kodefa nde nazali kobenda bino matoi eloko nyonso kodefa na motu tya na motu na yo eloko lokola telefone okofuta yango fois 2 okoki kozwa telefone ya $1000 mais bakoyebisa yo unité ezali bongo obligatoire etango unité batie obligatoire na moma wana soko osali sommation ya nyonso okomona montant telefone wana ezali fois 3 okomona bokendaka bongo na ba 3500 nyongo ya 2 ans ozali pe kofuta $100 $150 et na suka soko futi te ba charger yo et tant ba ko charger ko kanisa te que non la place il fallait futa 100 on a pensé comme il fois 2 okofuta 200 et soko boy ko futa bongo okei bongo na bisika bakomisaka bato oyo bafutaka nyongo mabe esengeli toyebisa bandeko na biso bosolo soko ozali na mbongo moni ifo somba cash toye bongo koluka na mboka oyo toye kobokola bana na biso na mboka oyo toli ezali mabe te komona mpe moto adefi asali lisumu te moto na moto azali bongo na ndoto na ye biso nyonso bongo tozali kolala me moto na moto azali na ndoto na ye yango nde na koyebisa bongo bato oyo badefaka to poso ozwa ndako courage ekufelaka te moto na moto ndenge nauti koloba azali bongo na baprojet na ye projet na nga ezali projet na yo te me bandeko oyo bamemaka bato bongo na kozwa bandako esengeli vraiment bopesaka toli mpe ya malamu kolakisa moto avantage conséquence soko ye moko andimi mabe ezali wapi amoni amikoki ezali bongo me kosalela moto calcul ya vie na ye par rapport ya basalaire na biso ezali bongo oyo na koyebisa bato ezali malamu te pasi na yo ezali pasi na ngai te pasi ya wana kuna ezali pasi ya bobi te esengo na yo ezali esengo na ngai te moto na moto azali bongo kolala pongi me bandoto na biso ezali bongo ya bokeseni ezali bongo na koloba bosolo ekosikola bato moto oyo azwa ndako bongo félicitation na ye boko babokende liboso oyebi ntina nini ozwi ndako wana moto oyo mpe nano amoni aza na ye incapable ya kozwa ndako ezali mpe lisumu te bongo azela moto na moto bongo na ntango na ye me na bacommissionnaire ntango ozali commissionnaire congolais oyo ozali koloba lingala omoni moninga na yo congolais azali kokende na erreur koloba te kaka kwanga na yo parce que batio wana mpona bacongolais bazali ebele soko bacongolais bazali te bakotya yo te esengeli koprotege clientèle na yo pe place ya koloba bosolo oyebisi ye bosolo place ya komanipule ye te ezali bongo te tolobaka bosolo esikola biso yango nde tokobenga bolingo kokanisa te soko batio meme na kati ya entreprise superviseur congolais na mboka amerika batio oyo po te bacongolais bazali wana po te baafrikain bazali wana ozali wana mpona kosunga bango ntango ozali kosunga na ndenge ya mabe moto akopusana epa na yo te atako yo congolais ozali kosala baaffaire na yo esengeli vraiment oyeba oyo nazali kotekela ezali bongo bandeko na ngai po te soki ozali mpe koteka yango na talo eleki bakokima yo
lelo bakoya me lobi bakoya te moto akosa yo te nga nazali oyo navandi vraiment na kati ya République démocratique du Congo nayebi ndenge biso ba congolais totambolaka congolais akanisaka mingi pote asali ba classe miike pote azali neti peuple mosusu te congolais azali peuple oyo atangi okoki koyebisa ye makambo oyo soko avandi akanisi akoki kondima yango te me na bamboka mosusu vi batangaka moke soko yebisi likambo akondima ngo facilement sans pour autant asala ba analyse ezalaki bongo wa bino lisolo ya Congo ezalaki likambo akodefa to ndenge nini moto akoki kodefa to badefaka lolenge nini ezali bongo nakopesa mbote na bandeko na nga pote tokomi na suka émission na biso lisolo ya Congo bosabone na lisolo ya Congo kuna nde place tolobaka bosolo nde ekosikola bato napesi mbote na République démocratique du Congo wana ezali vraiment mboka na ngai napesi mbote na Niclet Tung oyo ya papa Bobi napesi mbote na Mika Paswa oyo ya papa Lina napesi ndeko na nga oyo bongo ya Sams merci na nenga landaka nga na lisolo ya Congo et na pesi George Weah et Irene Mena oyo ya papa Fabrice bawana nde bazali bongo ko soutenir lisolo ya Congo Sams mobima na pesi bino bongo longonya bo s'abonner bo liker na lisolo ya Congo awa nde bisika na lobaka bosolo vraiment nde esikolaka bato pona lelo nasuki wana bo s'abonner